papa nanga nazare reconnaissant o Jésus nanga nazare reconnaissant Bovina nga ebongi nanzela na yo Pandoto na lota esimbi nangolwa tata Bale ya famiye kwei nangolu na yo Nibala na kota mosatu nangolwa tata Banana boti mosatu bauti na yo Maladi na bela na biki nangolwa tata Sate nanga iye zongi nangolwa tata One, two, three, come on. Papa nanga nazare konesa wo. Jésus nanga nazare konesa Bovi nanga ebongi nanzela na yo Poto na kenda na koma nangolo atata wo. Mokanda nazwa mosantu e uti na yo Diplome nanga inatangi nangolo atata wo. Koma depite nangolo anzambe o Mosantu nakoma ministre nangolo atata o Kaya yo nakoko talola nangolo atata ye Mwana kosi mama yo nakulata ye Okanga mayo kake Simbi te na vate la kimya o Ngayo na tombwa mi te na vate la kimya o Awoyo batombwa mi basu yesika nangate o Bake iba poto basale li visa nangate o Bakoti mabala basu li bala nangate o Baboti bana basale li matrice nangate o Akosa ya bramete ya koko sanga pete o Akosa Isaka te akoko sanga pete o Akosa Isaela te akoko sanga pete o Yamuna kutsi mama yo nakulanda e Okanga mayo kake Kutsi mama yo nakulanda e Okanga mayo kake Kutsi mama yo nakulanda e Swa position bisike zwa miyo Na ibito neglize na fete ya mariage to wapi Tele matobine la nzambe, come on Notre pe ki ezo se ki tono so santi Nzambe nangayi, yesu nangayo Tala nenge na komi, tala nenge na bongiyo Yebi samba voisin, eza nganga kisido Yebi samba voisin, eza singa luketo teo Yebi samba voisin, eza kodia Fait cesser les contestations et décide entre les puissants. Hosanna, Hosanna.